Mesdames et messieurs, bonsoir à vous. Bon week-end à vous. Bienvenue à ces nouveaux numéros de votre émission 100% Star. 100% Star, votre émission qui nous tournons au plateau, sur le plateau bien sûr, mais aussi nous descendons dans différents sites par rapport à l'invité ou à la star qui nous invite pour que nous puissions parler de lui, de tout ce qu'il fait. En tout cas, 100% Star est consacré à l'invité. Nous ne parlons que de lui. C'est samedi, je suis très heureux. Je sais que vous êtes très, très nombreux à attendre notre émission 100% Star que vous aimez tant. Vous ne cessez de nous appeler par rapport à toutes les émissions que nous faisons. Ça nous va droit au cœur. Mike Amok à la réalisation, Koupar Bola, Freddy Takidi, Pati Sumbu, Djipoutou, la grande équipe technique de cette émission 100% Star. En bas aussi est au coin. On va passer de très bons moments avec vous ensemble. Alors, la star de cette semaine, nous allons nous entretenir avec un opérateur culturel qui s'appelle John Kabamba. Je crois que c'est pour la troisième fois qu'il passe sur notre plateau des 100% Star. Il est là, il n'a pas sa langue dans sa bouche, hein, donc veri veri. On est avec lui, on va s'entretenir, on va très bien se parler. J'ai dit bonjour à John Kabamba. Mbote na yo mwana Congo Laurent Fabrice, mbote na bandeko bazolanda biso de partout. Tozobunda enfin ke elongo ezala na kwa na biso nde bakombo toza kobunda de peur que lelo tose retrouve que Congolais azwa valeur oyo aperdre yango ya longtemps, tose retrouve que à travers bavaleur oyo Congolais akozwa na kati nango eza balangue na biso eza na kati, monnaie na biso eza na kati, mabele oyo ya biso eza na kati. En dehors ya mabele na biso eza mpe na culture na biso eza na kati, parce que petit à petit RDC azoperdre même na culture oyo ya ye. RDC azoperdre yango. Omoni, toza kobelela biso bayo tozwi mwa mokumba kolata drapeau mpona kolakisa na monde entier que la RDC, c'est un pays souverain. Souveraineté na ye ebandaki ntango kaka boconfirmaki ke RDC aza pays, nde place souveraineté ebandi, nde place mpe religion na biso mpe ebandi, parce que ce sont des critères d'un pays. Toza na population, toza na territoire, toza na balangue na biso. Bango yango nde oyo justifiaka ke mboka wana eza mboka. Il y a pas un pays sans population, il n'y a pas un pays sans terre, il n'y a pas un pays sans même religion. Alors voilà pourquoi naza koloba, naza korépéter: RDC, il faut valeur na ye ezonga. Valeur wana eza mpe culture. En ce temps toperdre culture na biso, tozos'adapter na baculture ya bapaya. Petit à petit RDC ezokoma esu mboka te, parce que so otali bamabele nyonso oyo ya biso, bazosomba yango epa Balibanais. Oyeka Libanais asombaki, so otali baimmeuble ya minene na kati ezaka ya Balibanais na Baindien. C'est-à-dire petit à petit banationaux bazokoma balocataire, mais baexpatriés bazokoma bapropriétaire ya bamabele na kati ya mboka na biso, ce qui est très difficile. Oke kokuta yango na bamboka bapaya, mboka bapaya eyaka te na kati ya mboka na biso. C'est plus baexpatriés nde baa na liloba koloba. Lelo Chinois akogogola yo, Chinois akokobeta yo, Chinois akoteka détail, Chinois akopriver yo salaire, moto akoloba aza te. Or les nationaux, bango nde baa basouverain na kati ya mabele na bango. Okosaka nde na banationaux te. Voilà pourquoi il y a des lois qui protègent les nationaux. Alors yango omoni biso sikoyo baJohn Kabamba toye. Oh non, omoni eza lopango eza ya SNEL, lopango nes eza lopango ya ONATRA, lopango ya Leta, bazwi yango kaka boye. Kongola komi ovandela yango kaka boye te. Lopango ya Leta nde okongola ovanda, parce que droit ya mabele eza na kati ya constitution. Leta moto apesaka moto mabele, place ya kovanda, droit ya logement, babenga yango droit ya logement. So moto avandi na mabele ya ONATRA, so esali nini? Esali mpe eloko te. Merci beaucoup. So biso toyesi kolakisa bato bazolanda biso ke okovanda na mabele ya Leta, ovanda na mabele ya Leta kaka boye, kasi eza Leta, Leta nde tata na ngai. So mabele ya tata na ngai, so olingi nakende wapi? So banani basansa ovanda? Mabele yango mpe eza banorme, tokozonga nango. Mais sikoyo na kati ya constitution, ntango bapesi mutu, balobi ke droit ya logement, Leta moto azwaka yango. Na kati wana norme eza te. Balobi droit ya logement, droit ya salaire ya bien, Leta, droit ya mosala, Leta. Eza prescrit na kati ya constitution. Nyonso naoloba na bimi na mobeko te. C'est-à-dire soki l'État akuti ke mutu akoti peut-être na immeuble ya Onatra, atie mbetu na ye, alali kuna na kati, l'État sikoyo alukela ye place ya bien olala. So place wana eza mabe, l'État bokobukela mutu place ya kolala te. Ayeba oyo atongi na bamanière ya bien ta ye abuki te. Yo siko lukela ye manière ya bien. L'État nde solution. Justice eza nini? La justice, elle est chargée de faire respecter la loi et le règle, les désaccords entre les deux citoyens. C'est-à-dire oye te mpo boma, mais oye mpo apporter solution. Yango omoni lelo oyo tokóma déjà kobanga l'État. Omoni policier akiti boye, population abandi mbangu te. Il faut bazala bami, parce que yo oza au service na ye. Yo nde faut protéger ye na biloko na ye. Ye akoki kokima yo te. Ti tokomi okima boye pamba te. Yango omoni lelo moyibi place nde ezalaka prison, mais biso bamiyibi place na bango komi nini? Baministère na baentreprise. Oyebi mpona nini? C'est parce que tozoyeba badroit na biso te na badevoir na biso. C'est parce que RDC aperdre elamba oyo alataka kala. Yebisanga, moyibi aomema solution nini? Parce que mpo mboka ekende liboso, il faut la bonne gouvernance. Est-ce qu'on peut apporter la bonne gouvernance avec des détournés d'argent de l'État? Le tombeau est vide. Place ya bamiyibi nde place oyo tozo se retrouver ke non, bainnocent nde bazali. Place oyo ya baqualité, place oyo ya pasa kitoko, nde tozo se retrouver ke badétourné d'argent nde bakomi wana. Botali na baentreprise, banani oyo baogérer biso? Na baministère, banani oyo baogérer biso? Mpo baapporte nini? Solution nini bakoapporte na biso population oyo tozovivre na malnutrition, tozovivre na insécurité, tozovivre na insécurité alimentaire? Yebisa ngai. Très bien. C'est ça le problème. Merci beaucoup, John Kabamba. Mais ok, nanga déjà mbangu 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 trop. Mais ngai naloba, c'est vrai que c'est la deuxième ou troisième fois l'État wa. Mais eza ntango mosusu mpe na motu moko lelo azwi yo, akoloba, akotuna wana nani Laurent. Te, so moto azwi nga pour la première façon, atuni wana nani, grand bagarreur, moto moko abuti na famille moko boye ezali na griffe te. Biso wana touti wana Selema, na fin fond na habitat, tozovanda na palais ya bakoko na biso, c'est-à-dire père, mère, papa ya mama azwi mpo pasi elekaki, apesi bino palais grand-père, mais eza inachevé. Botie mwa tole pembeni. So mbula ebandi, bino bondimi bopola, me bobomba mwa babilamba na mwa suka kuna. Donc c'est-à-dire wana nde John Kabamba. Mais oui, kasi à chaque fois ozo koyamba ngai, nao se souvenir lisusu na bapaya, parce que nakobeta nyonso mama te. C'est-à-dire nauti na famille wana, nauti na famille oyo omoni mpenza ke batali, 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 babi te, lopango wana tozozwa ngo, il faut noko mo bazali na poto fa récupérer bino, boluka place akokende. Papa tali, atali, abi te, nazozwa bino, tozokende na Ngomba monastère na Monga Fula. Bato bayebi Ngomba monastère na Monga Fula. Père alobi, atie déjà babambu, faut batya bâche likolo, tokende kuna. Mama ntango ayoki kake bana na nga bazokende na zamba, père azozela biso liboso ya porte, mère afongoli fenêtre, aobimisisa biso na fenêtre. Boyoka sikoyo John Kabambango. Donc tobima na fenêtre bo, mère azwa bino, boke so, père aozela bino bo directement moto se. Soki otikali, okende père na zamba. C'est-à-dire bandeko na biso mpe mosusu bakenda na père na zamba, manque ya kolia bien, basoins médicaux ya bien, bandeko na biso mosusu toperda bango. Mais biso tozali sauvé parce que tozali souple, tolandi mère. Aolamuka 4 heures, asali mikate yango. Moni ngai alobela bamama mikate, bamama ndunda, nalobaka yango avec cause. Biso baoyo balandaka ngai, o mama bakembela azosouffrir, bayeba te pourquoi ngai nadefendaka bango, parce que mama na ngai mo moteki ateka vraiment mikate. Ngai natangi vraiment na sacrifice ya mikate boye mpenza. Bo bokomi boye, tozovanda na Masina. Masina yango mpe na ndenge ayikiyiki ti papapapapapa ne lelo tokomi peut-être mwa ndambo. Et puis kokóma yango ezali mpe kaka boye te, ezali vraiment ke tomata université de Kinshasa, mais tozali na baboule, mwa cahier de charge. Yango nalobaka yango, na répéta yango: si tu veux évoluer dans la vie, il faut avoir des idées. La plus grande richesse que Dieu a créée à l'homme eza baidée. Nacréaki mwa cahier de charge na nga personnel oyo nayeba ye ke non, un jour yanga moko ntina omata université, naza ko. Kotondisa yango kaka na baintelligence mwa ebele. À l'époque, ezali Le Congo pour le vrai Congolais. Nde nake na Mercure, nake na olouer espace na Mercure Télévision. Nakomi kuna mpe bo 20 minutes, à l'époque 200 $. Na bandi obundana, nabundani, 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 nabundani. Ndenge tozalaka na baéglise, omoni mwa uke moko borécupérer uke, mais père na bango azali na balare ebele. Mwasi. Nde sikoyo nazwa mpe na profita, na récupéra. Nga nasala ye bacalcul mosusu, mais bacalcul mosusu ebeta. To totalaka na lara boutique te nde. Okofungola boutique? Oui, nakofungola boutique, mais ntina oke université, nga na nde komifutela, parce que famille ezali vraiment na force te. Papa tiki ofutela nga na G1, kocontinuer G2 nga moko na université de Kinshasa. Nazali lokola bando bengango banani, bagarde universitaire, babrigadier, brigadier à l'époque. Donc c'est-à-dire à l'époque bamashako mama, maître Golba, c'est-à-dire okei na événement, ovide événement, mais oui, ovide événement. Yango moni lelo namoni bajournaliste mpe moi azotiekisa bosemba osala. Ore biso déjà toyebaki yango. Moni biso so batindi moto ya kokanga ngai, fapika ye mo mpenza omema mpenza kuna. Wana yokoka bango malgré maître Golba na so bayeli yo 4. Ndeko, bango bakendaka poto, bapubliaka, mais biso okendaka poto, topubliaka te. Nakendaka poto, mais omoni nesi ngai aza nakendaka poto. Mpo na ngai poto elobelaka nga rien, c'est-à-dire nakokenda yango, nake mwa cope, nazongi na nga ya bacope. Yo oyebi ke Alain Bolodjo na minute oyo aza na France, oyebi yango? Nayebi te. Amoni sikoyo Alain Bolodjo aza akende. Akangi monoko na ye. Après Belgique, akiti France, Alain Bolodjo. C'est-à-dire ya eza bilo mosusu babeta yango na silence, oleze baninga te. Oke kaka bokomi bo bafoto na bafacebook banini nini, baobeto te, baobeto kaka. Pourquoi? Parce que bino bosalaka babiloko na obatama te. Mais tozo encourager yango te, eza mabe. Bon, tozonga. Te. Oza bagarreur, comme tu disais. Bagarreur. Alors nomoni papa toye Mercure Télévision, Mercure tozolouer baespace après espace, papa oyo okota lokola baye ozwa oyo à l'époque collaborateur extérieur, collaborateur intérieur, après baye okomi biso agent, après agent okoma ozwa mwa lifuti ya mwa moke moke, après kofutama oyo okoma assistant na production, assistant na production, après okoma directeur ya production, après assistant na programme, après directeur ya programme, après assistant mbala moko cordon. Mbala moko siko cordon, coordonnateur. Voilà cette histoire. C'est pour dire que moto akoya na palais na yo, aopesa mosala, ozala te. Moto akofuta yo salaire, ovandi na palais, aza te. Bima libanda, ngonga na yo ekobeta libanda. Il y a de ces gens là qui croient que akosuccéder babia baboti na ye. Or baboti ne bazala bayabela bandeko na bango. Yo omona bato ebele balela kono yaya na bango ayaki korécupérer biloko ya ndeko na bango, atiki bana libanda, aye korécupérer. Toi, bats-toi pour faire un nom na kombo na yo nde okosalama, nde okokoma. Yango oyo osali lelo, tu es fier de toi, John Kazonda? Naza fier na nga te mpo nakomi nanu te, mais du moins nakoki komibetela mwa maboko, nakumisa Nzambe oyo napriaka na ndenge abateli, parce que c'est pas facile ya kosala parcours na chaîne moko. Biloko na cité eza na chaîne moko ti lelo nakomi cordon DG na chaîne moko. Do obandi bopapa kaka na même chaîne. Très bien. Et puis na fidélité. Toloba yango mbala moko, okomi cordon, toloba DG ya Ghana Mercure, qui est une grande chaîne mpe na mboka na biso oyo eyebani mpe mingi na ezalaki na mingi makambo ya bamatch ya mindele. Lelo eza Le Peuple Parle, émission oyo animaka. Alors okomi cordon yango ndenge nini? Qu'est-ce que les promoteurs de la chaîne a trouvé dans toi po akomisa esika wana oyo kala akomisaki esika wana? Non, eloko atrouvé d'abord, de un, kala yo mo olobi ezali bamatch, mais ntango nga na ye siko kotya, parce que bato balobaki ke ah, politique eza mabe à l'époque où bato bando oloba, parce que kolo chaîne ya pasteur, pasteur alingaka biloko ya politike te. Nga na ye komema révolution, naolakisa bango ke politique oyo bino bokanisa eza bongo te. Politique eza gouvernance, politique eza gérance, politique eza manière ya koadministrer, c'est ce qu'on appelle la politique. Rien na oyo nalobi. Eza na kati ya définition ya au moins ke baluka définition mosusu na faire comprendre. Balobi ok, topesi yo chance na ye na immeuble, parce que ye aza immeuble mobima, bachaîne eza ebele na kati ya prison. Tant toye nde napesi mwa bato mpe posa na bachaîne nde mosusu, parce que na prison wana c'était pas facile. Wana ngomba tozalaki wana, à l'époque tozalaki na ba B1, c'est-à-dire naotya B1 panzi likolo, bazoluka mpenza ndenge ya oyamba Kamerhe, mais bamoni vraiment ke jeune mwa moke ayambi Kamerhe, ayambi Emmanuel Ramazani Shadari, ayambi. Donc na bando oyamba bagrand tour, moye bagrand tour ka nde baoloba ke kolala kolamuka nyonso évolue, politique mpe évolue. Bao bazali bapiri yo, bakoti, bakomi baautorité, du coup kipire dose bondam. C'est comme ça que nous nous sommes bâtis. Ntango sikoyo mokonzi, boss, kolo entreprise atali, aobimisa mbongo, apesi yo honnêteté d'abord. Mercure eyaki mokie, mokonzi nani aoyeba mercure? Po ntango ozolobake bamatch, c'est-à-dire bato tu baza na babuke na bango na bapale, batiaka, baolanda bamatch na bango, ozela teke mercure atya match. Nga sikoyo naya konimisa bango na ndenge ya politique, na manière na nga. D'abord de un, na moyibi te, mbongo ye avec des projets, tozwi baprojet yango, tomettre yango en table. Lelo tobi tokosala bo, tokosala avec des idées. Toye boye, baémission il faut sous forme ya créativité ya baémission. Nazwi, nakotisa bato na mercure, même ofele, bato mosusu bakomi kofutama même bambongo na kati ya nakotisa. Donc na cause, oui, gratuitement, sans condition, sans nini. Bato bazali en dehors kutu ya mercure, même ti libanda. C'est-à-dire John, c'est un homme honnête. Ozwi mercure na zéro, nakomisi yo lelo mercure. Mercure eyebana ete match ya plagiat, c'est-à-dire bozwi match na chaîne mosusu boye, botie yango. Mais il faut kocréer programme ya sika. Siko nga mo na ye na créer programme ya sika, nga moko journaliste, et puis epesi impact. Kolo chaîne atala bino, mais non, c'est type ici aza super. Epai okoyoka su banomination mais journaliste politique, babilo mwa ebele. Et puis fidélité d'abord. Fidélité. Nga nde naza so, opesi nga entreprise doit ezala mokie, naopesa yo kaka 6 mois to 9 mois, entreprise oyo etombama. Pourquoi? Parce que honnête d'abord, il faut être honnête, honnête dans toi-même. Soki oza na mbongo, il y a de ces gens là oyo nga nasunga bango na baprojet, ayeva na mbongo na 20 000 na table: "Papa John, nasala nango nini?" Na biso omoni na oyo kosala nango, bosala nango, bosala. Mais sikoyo eza nde nini? Zwa mbongo, simbela nga, latanda na ozwa. Ya de ces gens na kati ya TV, nasunga bato bongo, bato na poto na mposa kocréer eloko, na créela bato baentreprise awa, baentreprise awa mpe na succès, mais moyen kotanga yango eza te mpona kogarder ka personnalité. Motu na poto atindi, c'est-à-dire nazwi yango na protéger na ye, ayebo, amoni biloko na ye calmement. Donc moi je vis nde na vivaka parce que je suis l'homme honnête, pas le plus honnête, mais l'homme honnête. Alors lelo sikoyo okomi na destiné à Canal Mercure, na chaîne ya télévision wana. Qu'est-ce qu'il y a, enfin, qu'est-ce qui révolution nini okosala? Continuer kaka na lancer oyo ou bien oza na bainnovation mosusu okosala? Po avant tokota mpe dossier, bato bayebi oza na Canal Mercure DG, mais bato bazolanda mpe esika mosusu osala émission. Non, problème ezali nga nalingaka oyo naza eza Mercure. Nga bandi journalisme na Mercure, ntina komi lelo nakomi be cordon na Mercure, na bandi nyonso. Nga nalingaka nde nakoma financier na Mercure. Financier? Ah oui. Oui. Mais yo en tant que cordon ozodirige mpe finance? Non, te, nangi nakoma financier, c'est-à-dire naza cordon, oui, mais je gagne plus libanda ke na kati. Je gagne beaucoup libanda ke na kati. Kaka komboka ya John Kabamba ya mama na mbongo. Okoma financier pour ça? C'est-à-dire ezala te ke olungwaka na entreprise, okoma oloba mabe entreprise omo te. Namema mpe apport na nga sur le plan ya finance. Tokokende mpe bona ke na bacaméra bien te, na gérer caisse te. Mais c'est-à-dire bon, zela, omoni ndenge nakomi DG. Après DG, soki nakokoma nani? Omutu te, après DG, c'est fini. So nakoma kolo. Nakoya na ndenge bien, na déposer démission na ngai, mais. Naza kaka mwana Mercure, mais nakomi so koyeda yango financièrement. Parce que ce que je suis eza Mercure, actionnaire, actionnaire. Ozokobanda kati ya Mercure, parce que Mercure elongoli nga de néant, ekomisi nga place oyo nga mpe naza. So nga mpe fo sikoyo mpe nasunga mpe entreprise wana. Ya omoni, nalingaka te nalungwa yango na problème. Exactement, nalingaka te nazala na problème, parce que rendre nga visible, c'est vrai, nga naye na bacréativité na nga, natomboli yango, mais yango mpe permettre nga mpo bato mpe bayeba ngai. C'est ça le problème. Merci beaucoup, John Kabamba. Alors, deuxième volet, question na nga. DG coordonnateur à Mercure, bien sûr, mais tozomona mikolo oyo, chaque 15h ou 15h30 na chaîne moko de la place, ozosala mpe pratiquement même émission avec les mêmes noms, hein, les mêmes intitulés. Nayebi te soki na titre émission quoi moko engoloba nini? Bon, elingi oloba Ça s'est passé comment? Olulaki chaîne yango? Non, elingi oloba te ke kolula to kobenga, mais elingi olobaka ke non, un mot mpe mwa indépendance, hein? Trop local lokola Messi, bato bakatia lokwa te. Omoni lokola Messi akala Barça, akokoka te so ake libanda, akokoka te te, mais bomona ye quand même. Non, mais azwi quand même Coupe du monde, azwi yango, mais azotya mpe ka babi. Le problème ezalaki pour les autres, John Kaba akokoka te mondenge libanda, akokoka te. Yango nga mo mpenza natali, natia na bi te, faut mpe libanda bato balanda biso. Moni la chaîne en question, Pes TV, ezali sur Canal Plus. Nayebi te, boko excuse nga mpona publicité, eza Canal Plus. Bato mpe ya libanda balandaka. Omoni ya des fois bato balandaka biso na sur YouTube, ça ne suffit pas. Non, ça ne suffit pas. Omoni na Canal Plus, eza mwa visibilité, eza mpe mwa makasi. Nde nalukai na créer yango de peur ke nalekaka mpe kuna, tolakisa mwa force. Lokola naza no jeune, énergie eza no vraiment ya makasi. Na travaillaka na ntongo na Mercure, na pokwa. Justement, Mathieu, tu t'en sors comment? Ah, wana eza sikoyo secret na nga. So na dévoile yango. Ebele, il faut moral, il faut force physique aussi, mentale, tout ça va éviter traiter les sujets. Est-ce que eza ba même sujet olobaka koto na ntongo? Même sujet te, même invité pe te. Donc c'est-à-dire bato na oyamba koto, bato mosusu. Mais qui est venu vers l'autre? Yo moto qui est vers chaîne wana ou bien bango nde babengaki? Te, collaboration esalama. Ou bien ozofuta? Te, c'est quand même dit John Kabamba te. En tout cas, Patrick Chiyoyo, c'est un entrepreneur ya makasi. Napesi ye na mbote place azolanda ngai. C'est un homme ouvert, hein? Tokutanaki, tosololi, abisi ngai nayebi yo, napesi yo espace sans condition. À tous les jours? Non, sans condition. Lundi à vendredi. Chaque jour, sans condition. Là, je l'ai dit, nalobi yango na télévision, sans condition. Et puis ça, deuxième chaîne na ngai nake. Donc c'est-à-dire na Mercure, depuis na botama, nanu nakenda kotravaille na chaîne mosusu te. Ah, c'est que eza deuxième chaîne na nga oyo nake kosala na vie, Pes TV. Alors, est ce que eza te nango bandenge nini ozosoigne sorti na yo na Canal Mercure? Je ne sais pas. Bon, à quelque sorte, oui. Ah, je l'ai dit. Ah, mais oui. En tant que DG, tu as Ah, fait, mais ouais. oui. Est-ce qu'on voit ça à 12 ans, 13 ans, la chaîne? PT. Ah, mais c'est ça le problème. Il faut au moins être ouvert. Après DG, là, encore manani. C'est ça le problème. Nasali mingi na Mercure, omona Mercure. Toke période ya Covid, tous les journalistes bakimi. Bachaîne to bascule na TNT. Mercure azwi retard à TNT. Natikali fidèle na clair. Bachaîne tout, bato tout bake boye. Nga natikali na travaille na Mercure. Baémission eza te, moto batiaki, bato batika, bato moto batiaki akamba à l'époque akei, abeti so nini, acréé mpe chaîne na ye. Babiloko. Donc nga natikalaki, j'étais le seul. Nabuni na Le Peuple Parle ere moko bokure eza te kate nabu. Tala, nga nabundi mpenza yango. Omoni ya mo boye, kolo chaîne, napesi ye mpenza mbote. Abengaki nga, tokutani nde na bureau, abi nga na eloko apesi te. Atie kaka liboko na poche, abimisi, apesi nga. Combien? Abimisi nga, apesi nga. Imagine, depuis na banda na entreprise na ye, nanu nakenda ata kosenga ata aide oyo nazobela likolo esali mpasi oyo nalingi nabala, nanu natikala te. Lui-même appelé, kolo chaîne. Il m'a dit: Non, oza super. Azwi kaka balobi ma nabengelaki mpo na yango, alobi maloba ebele te, nga mpe nalakisi ye trophée yango oyo. Oyo tozwaki. Ah, oyo tozwaki, biso nde bachampion, biso nde batenant du titre. Donc oyo biso tozwaki, donc nalakisi. C'est pour dire que John Kabamba aza fruit ya travail, John Kabamba aza fruit ya kolongola bato ma ya misu. Moto aleka ata intimide nga natanga mingi. So moto aleki abe atanga mingi, ala badiplôme ebele, yebisa otanga mpo ozala mwana mosala na biso, parce que batangaka te mpo vanda na palais. Yo oza journaliste ya monene, ki journaliste non, c'est pour servir les gens. Vrai ou faux? C'est-à-dire moto aleka te na intimidation. Yo ozolanda motu, moto abi nga na avocat, nga na médecin, wana eza mpo ozala mwana mosala na biso. Soki oye kosimba ngai, otubi nga tonga, je te paye. C'est moi le boss, c'est moi le patron. C'est bato oyo baboti oza mwa mosala. Bato batanga mpo bazala bana misala, batanga te mpo bazala bachef. Yango nde naoloba. Très bien, yango nazoyebisa motu to azolanda nga: yo ozwa occasion te ya kotanga parce que baboti bazali na bamoyen te. Qui dit étude dit le moyen. Kozala complexe te, zala makasi. Peut-être lobi okozwa mbongo kotanga na mbongo na yo. Y a de ces gens là oyo bakela bango te mpo bakabelaka bango, ils ont été créés pour aider les autres. C'est que yo oza bakela yo te mpo basungaka yo, mais eza mpo yo osungaka bato. Yo omoni moto mosusu azolela nga bakipaka nga te na famille, bakipaka te na famille mpo okoma guerrier. Biso so tozali bafruit ya guerrier. Papa polygame, papa azali na bachoix na ye ya bana, mama mpe azali na bachoix na ye. So nga sikoyo nazalaki ntelantela. Koto baya bapesi rapport epa mama azalaka boye, oyo koto baye papa rapport azalaka boye, oyo koto boto. Donc nakola bongo. Et enfin, ni côté ya papa ni côté ya mama bandimaka ke na okomona za mpo na bango: ah, sportif, ah, mwana wana, eh, boye boye. Ah, mais aujourd'hui, c'est moi qui fais la fierté de la famille. C'est moi John qui fait la fierté. Merci beaucoup. Ah. Alors mosala ezokende bien, naza besoin topema moke parce que namoni ya bon, il fallait topema baimage na yo bazo télécharge yango, fo tozwa yango le temps tosouffle moke po totikali mpe na ba une vingtaine de minutes mpona tochite. Alors lelo na monde na biso nde toza ya journalisme, bachronique ezali boye na boye, tout ça. Yo oza na politique na social mpe ndenge ezalaka kaka. Lelo ozomona marche ya baémission na différentes chroniques bo ndenge nini? Non, bayaya bazo évoluer. Mpe na chronique culture, musique, ongana mpe nazalaka ozwi chronique politique, santé, tout ça. Lecture ya moto ayebi mpe aza na liso ya komona makambo wana ezoki. Déjà dans le bon, parce que yo ozala sans polémique. Non, je parle pas de moi, en général. Kasi kana badi koanalyse déjà dans le bon, parce que yo déjà na cité yo oza sans polémique. Lelo bato bazo babosani mosala, bakoti na polémique, bakoti na kofingana. Mais soki otali œuvre d'esprit na ye eza wapi? Œuvre d'esprit na ye eza koleka na baplateau ya bato mosusu mpo na kofinga. Mais lelo oyambi nga étant comme DG d'abord, coordonnateur ya chaîne Songolo Pakala et puis présentateur ya une grande émission oyo eza œuvre d'esprit ya John, ya nga mona koma, eza œuvre na nga. Le peuple parle, eza œuvre na nga. Mais la quasi majorité de ces gens là omona basé sur bapolémique inutile. Mais du moins naza kosepela mwa ndambo ya komona ke no bandeko na biso mosusu baza mpe kolakisa. Peut-être ngai akiti na Kikwiti, mais mosusu wana akiti na Congo Central, okiti na Mbujimai, misusu awa bakiti na Manono mpona kolakisa kaka badifficulté. Mais le mal ane tozo évolue te, biso tout bajournaliste, parce que oui, ya to évolue te. So otali bajournaliste ya musique, objectif na bino eza bodénonce mpo musique na biso eza impact. Il faut se poser des questions: musique emati to ekiti? Musique ekufi, musique eza te. Qu'est-ce qui fait aujourd'hui que bamusicien oyo bino bodefandaka baza mpe na batravailleur na bango, bamusicien na bango, mais bamusicien na bafutamaka te? Oyo il faut kodénoncer. Comment se fait-il bapatron ya baorchestre baza bamultimillionnaire pendant que bacollaborateur na bango baa baplus pauvre? Or okoki kokóma riche yo moko te. Ti okomi place okomi, okomi yo moko te. Mpo albumu ebima, il faut tozala. Guitariste azala wana mpo koma place oyo oza wana, ezosenga yo mpe accompagnateur mo boye azala wana. Mais koma sikoyo yo ozotonga baimmeuble, mais batype wana baolala bandako ya matiti. Namoni moko atalaku abeli liboma, maservaki na kati ya orchestre ya moto akomi partout, akomi na mbongo ebele, mais ye se retrouve na fulu. Voyez, or devoir na biso bajournaliste eza koloba vérité. Qu'est-ce qui fait que musique na biso évolue te? Qu'est-ce qui fait que na Nigeria batia balobi ke plaza ekoki kosalama epa na bango te? Jamais. Soki omeki, bakangi yo. Mais ya biso awa, pourquoi ne pas kosala loi moko eza koprotéger baartiste musicien na biso, enfin que bango nyonso base retrouver? Kende kotuna baprésident to ya baparti politique, tuna ye: 7 ans passé otravaillaki na badanseuse nini? 10 ans passé, vie ya badanseuse wana eza ndenge nini? Parce que problème na biso eza kodénoncer. Vie ya bamusicien wana eza ndenge nini? Omonake bavie na bango eza kaka bongo. Badanseuse wana base retrouva, bamisu bamaladi, misu bakufa, misu base retrouve par terre. Pourquoi? Parce que bachroniqueur musical ou soit des journalistes baza na incapacité totale ya kodénoncer mabe, en fait que bayaya mosusu wana base retrouve, ou soit musique emata. À l'époque musique ezalaki, tozalaki na bandombolo na biso, tozalaki na babiloko na biso ebele. Mais so otali lelo na terrain, ndombolo eza te. Biso tokomi kocopier bato, bakopia biso, mais bakopia biso bien te. Le style yango kasi nde naoloba. Omoni badécalé, babiloko tu ozomona bamusicien na biso baosala ezali copie collé ya ndombolo mal copié, mais biso tokomi kocopier yango. Du coup na culture na biso ebebi, du coup nyonso na biso ebebi wana sur le plan musical. Yaka siko sur le plan politique, nde place omona bato babandaki awa. Peuple azomona pasi, peuple azosouffrir. Oyo ezalaki mpo alobaki ye nde moto abandi osouffrir. Peuple aza na mosala te. Beaucoup de journalistes, ils se sont retrouvés aujourd'hui na parlement. Parlement oyo base retrouve ni na nkombo ya peuple na monoko, oyo ezalaki ke bango nde bazanga ye mosala, bakoti parlement. Qu'est-ce qui a changé? Par population. Bajournaliste ebele awa bazalaki osombela population emete, basombeli emete, mais population quand même, population na mpo aleka kuna, bokomo esenge bambongo, bokomo mpona bilongi ya bato, bokomo benga baboss, bokomo benga bapatron. Patron face à qui? C'est ça le problème. Quelle est notre élite? Notre élite ezali ya kofaire véhiculer message, po message oyo tokofaire véhiculer so eza mpo la souffrance ya peuple et se transformer na bonheur. Comment peuple azovivre misère, mais biso chaque jour tobanda koloba peuple azosu? C'est-à-dire biso nde toyanda milobelake, biso nde tozali na pasi to eza nini? C'est là où il y a un problème. Voilà pourquoi nazoloba ke démarche na biso nyonso eza mabe, parce que population trouve gain de cause na ye te. Kende lelo na terrain, omona colonisation ya monnaie étrangère sur monnaie na biso. Tala colonisation ya balangue mosusu na balangue na biso. RDC, bauniversité nini oyo RDC akoki koprésenter? Bahôpitaux nini oyo RDC akoki koprésenter na monde? Yebisanga lelo actuellement économie ya RDC eza wapi actuellement? Or lelo toza na baémission politique ebele, mais sikoyo importance ya baémission na biso ya tozo kodénoncer mpo na peuple, mais na cause ezalaka biso moko, ezalaka biso moko. Est ce que badénonciation todénonsaka mpona changement ya to todénonsaka mpo bafuta biso? Eza bajournaliste mosusu bayaka na bapapier ebele awa, abandi ODG ya boye, adétourner DG boye, eza mpo babenga ye, bapeseka nyaka. Soki réellement todénonsaka mpo na impunité esila, pourquoi impunité esila te? C'est parce que nous ne sommes pas clairs. Tozocourir derrière baintérêt na biso, mais totanga nkombo ya peuple. Tala, soki ezalaki ke mboka ebongaka parce que balobaka, balobelaka peuple, mais Kongo ebonga. Toza na bapharisien, mais balati elongi ya peuple, bakoti bashida na bango, mais batie peuple. Combien de personnes déjà vie na bango échangé? Lelo so otali commune ya Selembao, eza sa wenze, wenze eza te na commune ya Selembao. Mais so otali bato babima mpo kaka balakaki batonga wenze na Selembao, baza combien? Soki otali bacommune lokwa bacommune ya Nsele, eza lokwa village, mais si otali combien de personnes? Mais comment se fait-il Congo ezo se développer te pendant que nous avons des chroniqueurs, des journalistes politiques oyo bazoprétendre kozala populaire? Bayokaka bango, mais bayokaka bino kaka na bacope, mais mpo na kobongisa Congo bayokaka te. Point. Mais journaliste moto abongisa Congo te. Non, journaliste. Ako analyser, ako dénoncer, mais Non, attention. Pouvoir décisionnel. Non, attention. N'est pas autorité. Pour bâtir notre nation, chacun est convié à y apporter sa contribution. Son contribution journaliste, peut-être est la plus efficace que le cas maçon. Contribution journaliste. Journaliste nde toza biso moto tobimisi bachef de l'État, biso nde tobimisi badéputé, biso moto tobimisi baministre. So zaka bato nini oyo biso tobimiseli population? To mituna baquestion: tobimisi banani? Badétourneur d'argent to tobimisi bato bamemi gérance? C'est ça le problème. Soki omoni Kongo ekufi, ekufi na bajournaliste politique, parce que yebisanga, sorte ya parlement oyo, bakasi majorité ya bato bandoleka eza bato biso toyamba. Mais toprésente le peuple nini? Bazovote baloi bambwa, bazovote baloi. Imaginez, est-ce que c'est ce que le peuple ndenge azali wana, nde eloko peuple azala? Bino lwa mosusu bongo na esu te mikolo kaka ya mbwa. Parce que imaginez que ememi même distraction na population. Comment ça? Eza loi moko tribal, ememi distraction comme ndeko nanga. Imaginez kaka, non, imaginez kaka balobaki non, babimisi loi moko boye, olia nkoba te, olia soso te, parce que yango wana bango tu baa banyama zokomba. Et puis so otali ndenge baclassa baanimaux sauvage na domestique, moi aza mpe domestique. Yo sikoy okoti deja wana. Soso mpe baliango mpe te, mbisi mpe baolia ye te. Parce que imaginez, non, ce que je suis en train de dire, c'est vrai. Eza bato biso tobimisaki yango. Naosenga, namoloba sikoyo te, nasala mpo nga motu napeshaki bango. Bao bazalaki na bamiziki, bao bazalaki baanimateur na batongo na ye, na obiboya bino tu na politike. Mais namoni ke na sélection eza sélection moko ya bien te. So nakomi sikoyo koluka ya bien oyo bakobundela vraiment peuple. Nga eta comme moto amema révolution na journalisme. Mais l'autre aussi dira qu'il amema révolution, l'autre aussi dira. Mais tala passé na ye, po asala nini? Non, le problème qui est là, po asala nini? Mpona motu moko mibale, ozoloba en général. Non, mais je souhaite, ce que je dis, c'est vrai. Même bato baolanda nga na parler selon parcours na nga, baomonaka yango. Tuna mpe baparcours ya bato abandaki, azali nani, lelo akomi nani. Très bien, merci beaucoup. Donc osali autopsie: culture mabe, politique mabe, politique mabe, chronique politique mabe. Donc qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Quel conseil tu peux donner avant tochuter na moni oza mpe na makambo ya culture na motu na makambo ya Ferre? Non, conseil nakopesa kaka, il est vraiment grand temps. Moto oyo tu déjà gagnaki mbongo na mafia, oganye déjà, bongola ata motema. Bakolaka na mabe te. Bakolaka. Oui, je tala ngai, meka kotanga ngai. Non, meka nanu koluka ngai na bakopa mabe. Naza te na bakopa mabe. Nalobi te ke naza saint, mais na bakopa mabe nanga te. Bandeko na biso bajuro, baconfrère bayebi. We bakopa mabe eza ebele ebele. Toya tokutana place moko boye, lar moko boye ebimi mpo tokweyisa mutu boye, tolobela ye mpo tosala. Bakopa mabe ezali, bakope mosusu wana bajournaliste pro te, eza boulot te, wana eza hors boulot. Ah, bokweyisa mutu wana yani bafaux cope. So na kati ya bakope wana okuta John te, c'est-à-dire yango moni ngai na ointerpele déjà bosalisali bakopa mabe. Sikoyo tozonga biso nyonso nsima, tolobela sikoyo réalité. Réalité eza, so olingi obonga na famille, kaka yo moko komema charge. C'est-à-dire so na Congo tolingi tobonga biso kaka biso moko. Oh, il faut toute la population. Toute la population. Ezala moins. Plus se retrouver pour charge ezala moins. Lelo toi seul pays au monde oyo député papa social. Mais na bamboka mosusu okuta yango te. Député so aleki, bato tu batondeleli wana mpo basenga. Bato bakanisi akomi na succès. Même Kabila ti bato batondelaki na kinga kati, ezala mpo balela, basenga. Ezala popularité te. Même bango baodétourne mbongo ya leta, eza pasi. Moni moto amoni bo o mofinuko soki ya nini, o matembele soki ya nini, eza bato bazoya ve. Eza oza populaire te, eza mpo na suka nango okabela bango. Et puis ntango okabela bango, ofilme bango, nde omoni nalansaki opération Toboyi Distraction. Toboyi Distraction, ekomi tosuki wapi na yango? Te, tozokontinue kaka, mais omoni nazoyeba komba na mpe mutu. Ah, nazongai mwa. Otiango nao na tempo. Te, natia mwa tempo, mais nao renouveler yango parce que tosala, esala ye déjà bapolo, je crois que namemaki ezoya. Mike, les images sont prêtes. Déjà. Nanu te? Plus de 4000. Opération Toboyi Distraction. Yango opération Toboyi. Kabela ngai, mais kofilme ngai te, mpo ntango okabelaka mwasi no na bana, ntango okabelaka mwasi no na bana, ofilmaka te. Opération Toboyi Distraction, nalansaki yango déjà na Lubumbashi, na Lualaba mpe. Eza ya koteka obo? Na Kasai te, eza ofele, eza ofele. Donc c'est-à-dire eza kaka obengi ngai, nakozwaka lo, napesi yo, mais nayebisi yo na évangile oyo okoévangéliser mpo kaka ekotela bato na kati ya makanisi na bango. Je pense que tomemi mwa révolution moko boye ya oyebisa bato ke tokotisi badistrait na parlement, parce que akabaki, aleki na baTV, asali publicité ebele na batelevizio, alobi ke akabaka bino, bokotisi ye bon samaritain na parlement. Or ezalaki nango bongo te, eza nango bongo te. Ke soki bolingi tokotisa bato ya bien, tofilmaka lisusu te. Kofilme te, kabelanga na nsima caméra, kobimisa nga na TV to nabimisa ye mwasi ne na maternité te, kobimisa nga te, eza distraction. Eza distraction. Merci beaucoup, John Kabamba. Tozokoma pratiquement presque na suka. Est ce que lelo on peut dire que John Kabamba est une star? Star, je sais pas trop, je sais pas trop. Merci. Mais au moins le succès sur le travail. Le succès, c'est le fait pour quelqu'un de parvenir à un résultat souhaité. Hein? Un succès, oui. Mais comme un star, je sais pas trop. Mais dis-moi, partout au Kitaka, imaginons au Kitana Manono. Manono. Na Nkoro, bato baoyelanda yo mpenza na Nkoro. Très bien. Ah, na ville, village natal ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Très bien. Okotangela nga top 5 ya bachroniqueur ya politique selon yo, na top 5 ya bachroniqueur ya culture. Te, ah, ndeko na nga, bamitanga bango mo. Te, mais yo babiloko ya yo bapublicité opesi ebele bato te. baleçon awa. Natanga mpe trop. Opesi bato baleçon awa, yango natuni yo. Ndeko na ngai. Donc, toi, tu n'as na dit miyeli personne. Na miyeli na On admira. Naloba déjà, naloba, napesa baexemple, mais ah, ya okotinaka kaka koloba. Très bien. Merci beaucoup. Peuple ye Alors- moko nde aza top na ye. Peuple nde aoyeba nani oyo aza bien, nani a meilleur, nani a meilleur te. Eza peuple, ngai te. Ata so nalobi. Ata la Ça chronique sert à musicale. Ah, tala yo. Yo talaka baémission ya musique. Yo. Te, otalaka yango nano. Est ce que omiyebaka pamba siko biso mimi ose sous-estima? Te, biso Nga nalanda yo, Werason aokumisa yo. Nga nalanda na Wera kaka Werason. Werason aya image, Wera aokumisa yo, epa akumisa yo makasi. Peut-être omiyeba te. Nalanda ebele baartiste musicien bakumisa, c'est-à-dire tu représentes quelque chose pour ce pays. C'est eloko oyo oyambi nga, na obeta lisolo na obeta lisolo ya motu te, na Merci obeta te. beaucoup. Alors, avant tochite, po tokomi na suka, tochite na dossier ya matanga leki ya Ferre, parce que mpe oza population, oza jeune, olandaka yango mpe na off. Oyebisi ngo yango, oloba eloko moko oyo ya yo moko, analyse ya John Kabamba comme invité na nga pour lelo par rapport à bapropos ya Paul Kagame, parce que oza mpe chroniqueur politique. Te, il faut na bana. Mabele na ye ezali awa. Te. Voilà. Omoni Kagame a mystique, hein. Kagame aza lokwa mutu moko de balie ya nga akufa azoluka akufa na maboko ya bato. Soso abona. Je vous dis, Kagame ekomi lisusu ke non, azokoluka mabele na ye. Mabele na ye. Mais ça n'a pas de sens. Soki Kagame aluka mabele na ye, ok, y a pas de problème. Moi je propose bapesa ye Njili, bapesa ye Njili Est te, baya na Bapesa ye Njili. Njili. Balukela ye mabele mo na Njili. Mais ya Bapesa. mabele yango eza na Est. Te, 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 ya koodétermine place yango te. Yo olobi ke tozwaki yo mabele, zokomba siko biso tonimi, tokopesa okoya na Njili, azwa Njili, atika ya biso Est, parce que azoluka ka baproblème. Naocomprendre ye te, problème nini oyo biso toya nao na Kagame oyo esilaka te? Alors personnellement je me dis, soki eza problème ya koluka mabele, en tout cas toyokana. Apesa ye. Topesa ye na Ata Njili, todéloge vraiment baya ya tout, tobi boya na bino koto, totika bango kaka, tokontrolaka bango na Njili. Est ekoma mwa tranquille. Mpona na Est tokoma mpe mwa tranquille, ezala to Bunagana basali boye, Rutshuru basali boye. En tout cas mpo na ngai. Eza proposition. Très bien. Merci beaucoup. Alors, tokomi pratiquement na suka. Kupar bola, kupar bola, sozo yokanga, kota kota kupar bola. Alors, oza jeune Kinois, jeune Congolais, bien que osala politique, molandaka mpe makambo to elekaka Makasi. na mboka. Naomi tuna molimo nini Congolais akomi nango ndenge John Kabambo oza wana, soki yo okufeli, yo moto olie moto wana akufi na famille na bino. Te ya Lelo eza ka ya Ferre Gola, ndenge akufeli leki oyo azalaki mpe musicien orchestre na ye, bato nyonso ebele, bato batelemi na bandeko na ye mo dans sa propre famille na koloba maloba ya somo likolo ya bongo. Yo omoni bongo. Ntango nayoka nouvelle ya liwa ya petit frère ya Ferre, nayoka ye pasi, fort douleur, mais to natali bango moko baza na pasi te, na retire pasi na nga. Bango bana. J'avais pleuré famille na bango. C'est bato baoleka bango mpe na TV, batie mpe bamaquillage, bazoloba na bango. Oh, je me suis dit personnellement, nalobi, mais oyo eza nini? Nous les Africains tolelaka bongo te. Omoni vraiment ke ndeko a Ferre ya mobali aleki ataxe ndeko na ye, alobi lobi, aza mpe calme. Calme. Misu na ye eza nango normal. Apo oyo komona ndeko mosusu ya Ferre ya mwasi aleki na ye, aza normal, mais bato mosusu nde bazoko compatir na famille na bango. Je me suis dit, naobi famille ya Ferre bayokisi Bacongolais tout soni. C'est pour la première fois, c'est-à-dire ndeko avandi, atie vraiment bo caméra ya mwasi, azoloba nde pa lèvre. Bino bokufeli, bowuti kokufela, ebembe eza nanu mobesu, mais bino boza na courage ya koleka na TV, koloba, kosala polémique. Bino moko boza même pas na souci. Nga naoloba yango te du fait que bacrée bapolémique. Ndenge oza na succès, oza nango, moto azwa problème na famille te, baloba yo. Mais justement. Mais je te dis. Ata yo John. Yango nazoloba, omoni libanga ezwi tchaku, ndeke tchaku koseka te, parce que mokolo ekoyela yo, okoyeba te. C'est-à-dire eza sous forme ya jalousie ya moninga atombwami mpo leki ya Ferre. Ntango obotamaki liboso ya Ferre, ozalaki na ta ebele ya kosala mpo koleka ye. Mais sikoyo kotala kaka leki ya ye na dimension ya makasi, eza jalousie. Papa, mutu moko te bakoki kolia ye sa ye moko apesa accès, ezalaka te. Même soki oke kotuna bapasteur. Inconsciemment. Inconsciemment mopesi accès, ozocomprendre. Eza na bato ebele, la quasi majorité ya bapasteur ebele bangangakisi mpe bazali. Mutu ye na yo okoki kopesa yango mutu tatya. Ntango opesi, omipesi, oyebaka te. Non, bapesaka mutu te, wana eza conseil. So moto alingi asambelela yo, asambeleli yo na loboko, soit asimbi yo na épaule, mais awa te. Awa nde place kibomoto ya moto evandi. Par là na nini nayebisaka bandeko na biso ebele oyo bazovivre na ignorance, parce que lelo oyo même na bamabala, bango mopesa plus privilège na dadi ke kopesa privilège na mobali oyo azwaka yo, abimisisa yo, nde amema mbongo na ye. Famille eye kopesa yo valeur, ekomi kaka dadi. Mobali atiki mbongo na ye, yo ozosangisa yango mpo kepesa pasteur dadi. C'est-à-dire babiloko wana eza bapratique moko, tu ne peux pas aller quelque part sans pour autant aux autorisations pa mari na yo, peu importe mabe na ye. Voyez, respect lelo esili, même ntina mabala baopesa plus respect na pasteur que ton mari, que ton père. Pasteur mpe ayebi soki papa no aza ndoki, pasteur mpe ayebi soki ton mari veut te bouffer. Mobali na yo okangeli mpe kanda. Comment okopesa plus importance na pasteur makasi koleka même mama na yo? Pasteur azoyebi soki mama no moto alingi alia yo, mais soki pasteur ayebi so mama no alingi alia, boya mama no. Mais Yesu Kristo ayelaki bato mabe, mais comment pasteur azodivise yo na bato wana? Comment se fait-il? C'est ça la question que je me pose. Mais nazwi mpe opportunité na bandeko mpe bandimelaka ngai, bayebake motu eza ya secret ya nyonso, kosede motu na yo te. Voilà, merci beaucoup John Kabamba. Na opesa juste une minute ya bambote, mais je tiens. À saluer les présidents. Bienvenue Momwenga Schengen. Bienvenue Momwenga Schengen avec la famille Bethany. La famille Bethany, la grande famille Bethany. Des bonnes choses à vous. En tout cas, avec les présidents. Bienvenue Momwenga Schengen. Bon week-end à vous. Et puis, na dépôt William chez Maman Magui Tunga. Molongani ya Papa Laurent Tunga. Bon week-end à vous également. Na dépôt William chez Maman Guy Tunga, Mama Guy Tunga, Molongani, ya Papa Laurent Tunga. Des très très bonnes choses à vous. Président, bienvenue Momwenga, na Sepeli Makasi avec la famille Betani. Merci beaucoup. Bon week-end à vous. John Kabamba tosilisi, merci ndenge ozalaki invité na biso samedi ya lelo na porte émission 100% Star. Une minute seulement mpona peut-être mwa liloba suka par rapport à émission oyo et puis mwa bambote soki ezali. Émission oyo ezali 100% Star, eza émission, conception nango eza d'abord extra exceptionnel. En tout cas, natondi yo makasi. Naopesa merci mingi à un grand patriote, a démontré de quoi qu'un patriote, général major Kasongo Kabwik. Bomoni bakulu na nini basali baba bazwa mpe babrevet na bango. Nazolobela wana eza ntango général major aboyaki nde batikali ti mpo bando oloba bazofaire souffrir bakuluna na biso. Mais kuluna ye wana azolakisa bino nde nini vie na ye de ebongi. Bakomokende, bamisusu bakoti Lubumbashi, bamisusu bake Katanga, babengani babâtisseur, baotonga bahôpitaux, baotonga babiloko, bazofutama bien, baza na prise en charge ya l'État. Tu vois, eza baœuvre ya un patriote. Yango moi nalobaka, so bozwi mutu asilisi, azwi formation na service national na oyo asisi na université, botie bango bo ya oyo asisi na service national aleki oyo asisi na université. Oyo asisi na service national, avant azwa brevet, il faut alakisa nao baœuvre na ye. Tomoni baécole, plus de 26 écoles etongami na baprovince différentes, 26 bâtiments ya boye. Nalakisaki yango avec preuve à l'appui. Tomoni ndeni bakuluna baosala babilanga, baosala bapêche. Tomoni ndeni bakuluna bakomi osala même na bapont, c'est-à-dire eza monté en puissance ya service national oyo eza chapeauté par le général major Kasongo Kabu. Nakoki jamais koleka sans pour natanga nkombo ya moto wana. Moi so biso nyonso toza na esprit patriotique, c'est-à-dire alalaka na zamba, omoni ya zamba mpo kaka akokisa mission. Toke na Manono, toke na Ankoro, place oyo village natal ya Laurent Désiré Kabila, oyo bato bazeraka mpe batika ata hôpital te, batika ata école te. Mais kuna école déjà ebandi déjà kotongama kuna na hôpital ya monene na kati ya Ankoro. Alors tokopesaka merci na mutu oyo amettre en pratique, ayibi ata meya te, c'est-à-dire batie mbongo na disposition na ye, azwi mbongo wana, arespecte comme patriote, amettre yango en œuvre, lelo eboti bambuma. Très bien. Merci beaucoup John Kabamba, les cordons, les DG, il y a Canal Mercure et puis PS TV, émission Pesa Roleka. Merci de partager expérience na yo pour 100% Star, les émissions ya mutu. Donc tolobelaka yo tina suka comme on l'a fait. Merci en tout cas d'être venu. On espère te Merci napesi mpe président ya conseil d'administration, papa Fiston Ngoi, napesi ye mbote, napesi papa Likondi mbote, napesi na pasteur François Mutombo, voici l'homme, napesi ye mpe mbote place to azolanda ngai. Napesi mpe na Patrick Chiwewe, napesi ye mpe na mbote place azolanda ngai. Merci beaucoup. Alors, mesdames et messieurs, tokomi na suka, si ce n'est seulement de vous rappeler à l'occasion ya ba festivité il y a 15 ans de carrière, il y a humble serviteur na bino, Laurent Fabrice Balsomi que je suis. Donc, première marche de santé le lundi 1er mai 2023. Tokobanda na Régie des eaux, ti na Sayo, na Kasavubu, na espace Béni les visionnaires. Bato tout baza na besoin, baza na biso. 10 $ ya pamba, oza na droit ya polo na yo et puis oza na droit ya consommation ndenge ezalaka kaka. Bobenga na numéro oyo eza na télé, comme ça tokotinda bino acquis de droit mpona reverser mbongo na bino. Et puis le 2 juillet, toza na deuxième seconde marche et puis le 15 juillet, toza na grande fête na salle na Alliance franco-congolaise na Lemba. Ekozala bien na Sir John Kabamba mpe akozala invité, akozala na biso. Merci à vous, merci à toute l'équipe technique. La rediffusion mardi à 16h30. On se retrouve le samedi prochain avec une autre star. Merci.